kolala kolamuka eza bitidité soko lamuki na tongo vraiment oza en bonne santé elingi koloba ke nzambe azosala elingi koloba nzambe abateli elingi koloba ke pesa lisusu merci mpo aza nzambe malamu. Merci pour na soutien na bino, merci pour na bapel na bino, merci pour na bapartage na moni siko ke vraiment toujours travailler en commun et vous olanda vraiment pe yango ezopesa nga courage ya ko répondre pe ko continuer kosala mosala toujours sala. Bien aimé tobaki ke kolala kolamuka eza bitidité chaque tongo so tolamuki sengeli kopesa nzambe merci konetola ye. Tango nazaka mwana moke je crois 7 ans 6 ans mama azomemanga na nzambe malamu nazaolinga nzembo oyo nayembaka mingi papa na biso mpe aza ayemba yango mingi mpe nakola nango. Nazali na Yesu, nazali na Yesu, naza na Yesu na motemo yanga. Nasimbaki elamba na ye, o Yesu abikisi ngai na pasi. Naza na Yesu, nazali na Yesu, ngai nazali na Yesu. Naza na Yesu na motemo yanga. Nasimbaki elamba na ye, o Yesu abikisi ngai na pasi. Tozali na Yesu, tozali na Yesu, tozali na Yesu. Toza na Yesu na motemo ya biso. Tosimba kaka elamba na ye, Yesu akobikisa biso na pasi. Ezali histoire boyebi ya mwasi oza kotanga makila alobaki ngai na kokende te abondela mpona ngai na kosimba kaka elamba na ye mpo azalaki na révélation ke na kati elamba nguye ezalaka. Bien aimé yo mpe simba elamba eza eloko mosusu te, parole de révélation kati na Jésus Christ. Alors bobengi ebele bokumisi ebele mais tokende opesa na nzambe merci. Nzambe oyo nzambe malamu e, nzambe oyo nzambe malamu, nzambe oyo nzambe malamu, nzambe oyo nzambe malamu. Nzambe na tutela katolo, oyo proverbe tutela katolo, oyo na tutela katolo, suka suka na yebi akosala. Soki bondimi te nga na ndimi e, pona yebi ndenge totamboli banda to bandaki na Congo, tilelo na diaspora e. Nzambe oyo nzambe nelonga, nzambe oyo nzambe nelonga, nzambe oyo nzambe nelonga, nzambe oyo nzambe nelonga. Soki tosengi akoyoka e, soki tosengi akoyoka, soki tosengi akoyoka, soki tosengi akoyoka. Nzambe alobi soki bosengi nga na koyoka pe na koyanola bino, peut-être ezoumela mais naza na kodimaki kosa ekosimba. Ozali nzambe, solo nzambe monene, nzambe na ngolu pe mawa, totomboli maboko pe mitema na biso. Yo nde nzambe na bomoi, nzambe na bikamwa, mosungi malamu kumisama, sanzolama, netulama. Adonai, liboso na yo Yesu nzambe nanga, mosusu azali te, mosusu lokola yo Yesu amonani te. Nzambe nanga, nzambe tala tongwa lelo, tolamuki malamu, topesi yo nde merci, tosanzoli, tolalaki lokola babebe. Yo proverbe 30-30 ozalaki na porte, les lions de tribu de Juda, nani akokota, nani akomeka, oyo aza na Yesu. Bandoki ya famille to ya diaspora, nani akoka kokota,
Adonai liboso na yo nzambe na biso mosusu azali te mosusu lokola yo Yesu amonani te nzambe aza kaka moko oyo akela likolo na se komone Adonai El Shaddai Narcisse de Saran cèdre de Liban le soleil levant la manne caché omniscient omniprésent nzambe malamu bateli malamu mosuki na kokamwa yenda batelaka tombolaka netolaka mosusu aza te nzambe na bomoi nzambe malamu akumisama na ye anetolama na ye po aza nzambe na nguya tongo na lelo ezala tongo malamu vendredi ya lelo ezala vendredi kitoko mama bena oyo aza na nzela ya kokende France atambola na kimi akoma multitude ya bato mpe bazotambola bakele bakoma Sonia mpe aza na vacances na école mobimba bake mpe baprovince ya France bakele malamu classe na bango mobimba nzela bakei avion ti nde bakozonga bazala na kimia bana nyonso bake bakolonie de vacances nzambe azala na bango bana nyonso to mpe oyo baza na baparent na bango nzambe abatela bango tobondeli bongo na kombo na Yesu Kristo amen. Alors bato ebele baréagir babi prophète bobeti masolo ya kitoko ya makambo ya libala ndenge badege ezosalama na bafoyer ndenge basi bazobomana bamibali bazoboma bango ndenge église ya Congo eza infiltré na basorcier la plupart ya bato bazomibenga lelo bapasteur baapôtre babishop baarchibishop botala bango bien baza na mikila parce que baza na Yesu te boyeba bango na bizaleli na bango parce que bakimi vraie doctrine bakomi kosala doctrine na badémon donc je crois boyebi yango tolobela yango mpe mbalebele. Alors lelo oyo nazokende parler bino parce que bato barépondre batuninga baquestion ebele nakomaki yango nazokende koparler bino. Quand est-ce qu'il y a 1 plus 1 égale 1? Parce que tu as un problème, Bible lobby, il n'est pas bon que l'homme soit seul, l'homme doit quitter. Et avec sa femme, ils vont devenir un. Mais papa proverbe expliquer bisoté kokoma un ezandenge nini makambo soto lobaka eza bien parce que kokoma un des problèmes yango wana lelo oyo bato ebele balibala mena bakoma un te. Alors nazokende koénumérer mwa makambo bino bato bozolanda oyeba yo moko kositue ke okomi nano un te soko oza na kati ya likambo oyo moni tolobaki yango ke Sentinelle TV basali na nzambe nyonso tu oyo bazoleka na net en réalité bayaka mpo bafungola bato miso en réalité bayaka mpo na koteya mais so moni mosali na nzambe aza na mateya te ayaka kofungola bato miso te ayaka kaka kokopie makambo bato mosusu bazosala ayaka kaka koprofite na masolo ezoleka na communauté abanda nanu koenseigner atalisa biso nzambe alobela ye nini parce que nga naza capable na lati bino na ne mobimba chaque jour nakosala 2 vidéos ya masolo différent. Alléluia. Talisa biso niveau ya bagage intellectuel na yo, niveau ya connaissance na yo na nzambe. Botika ba polémique, botika masolo ezanga tina. Boyebisa biso makambo ya Congo. Boyebisa biso makambo bato baza na ba foyer, bato bake na l'église baza ba échouer, ba robika ndenge nini. Okopesa dimité, okozwa baptême te. Ozali mutu na misala mabe foluka nzambe foluka batio maboko poza na badémon parce que bakoyeba ba sataniste boyebe ndeni boyebe na fausse doctrine sataniste akoya na mokila te akoya na maseke te akoya na fausse doctrine soki amibengi nzambe te abando telemela makambo oyo ememaka bonzambe. Alors tolobi ete soki mwasi a quitté par ba parents na ye ake oluka ndako mwasi a quitté ake oluka ndako azwi ndako yo mobali oye kokota na ndako wana boza nanu 1 plus 1 te parce que normalement mutu fo akite eza mobali mobali akokite abali mwasi atie na ndako soki yo eza mwasi mutu abala yo lelo ekoma mwasi vraiment apesi yo mbongo kobala ye bato bayebi na bango te kaka yo na mwasi boyebi mwasi alobi soni nazotula tu etu zwa mwa mbongo keno balanga yo mobali mpe ozwi mbongo kobala ye me mbongo wana ewuti epa mwasi
boza nanu inte okomona na mariage wana ole mobali azwa responsabilité na ye lokola yo bala ye yo komi kozwa na charge akoki komanipule yo akozwa mpe mokanda na akobalela ngo mwasi mosusu akozwa mpe bapetit chéri mosusu aorespecte yo te mpo yo moto obala ye donc boza nanu inte boza kaka moto na moto aza na kwe na ye soki boza ndako moko moto na moto avivaka na kwe na ye mpe na ndenge na ye aza na basekret na ye avivaka na ndenge na ye asombaka ndenge alingi aliaka ndenge alingi akotaka ndenge alingi alalaka ndenge alingi bozanu nanu moko te or bible elobi l'homme doit quitter et épouser sa femme les deux vont devenir un problème ezoboma bamabala ti ekomi mibali bakomotia basi bambeli basi bakomonyokola mibali basi bakomosakana mibali mobali vraiment alongoli oza koteka tomate alongoli oza koteka malala alongoli oza koteka nguba amatisi yo avion okomi mwasi ya poto oza koyoka na sango mokoma awa ochangela ye face olakisa vrai bizaleli na yo na mokili ya obimi gangi me na likolo nzambe azokoma nyonso azozela yo do bokoma na moko te soki mutu na mutu aza na bapartenaire na ye na place akendaka kosala bembungu bie bavacance oza marie bobalana na bino bokenda na famille bobalana na église mpe bobalana me mutu na mutu amenaka vie na ye ndenge bakoboyi ndenge bafrançais c'est-à-dire oza marie mais soki okei voyage na Turquie oza na copain na Grèce oza na copain na Dubaï na Chine oza na copain soki okei na Kinshasa kutu ata 15 mobali na yo mpe partout akendaka zwane basi il faut bosala attention bato mosusu bazosala yango mpo basi baza kobeba baza na bokono bazokaba mpo baboyi kokufa bango moko mais eza na bamisusu bazovivre vie ya ndenge wana mpo nani bakoma bomoko te mwasi azozwa bapartenaire ndenge alingi mobali mpe akozwa bapartenaire ndenge alingi ezali libala oyo ya badesa yo libala ya bomale do bokoma na moko te ata bozosala semblant na miso ya bato ata Saint Valentin d'ailleurs ezali fete ya badémon yango ngona balataka rouge noir parce que rouge noir eza couleur ya badémoniaque olimisanga soki couleur eza nini eza rideau eza harmonie na bakiti quoi eza ça n'a rien à voir na makambo toloba mais tant tobeta lisolo toloba masolo na masolo et puis d'ailleurs na osala tout bikolo oya na changer couleur mosusu po epesa te ke azolobela ngo ye moko ya rideau na eza rouge noir non bato bayebi liboso ezalaki pembe noir soki rouge noir après tochange kandema eza enseignement eza barévélation toza na soki moto aza na bapartenaire différent ou bien différente na place to akendaka yo na mwasi na yo bokoma nanu motu moko te fo bosala efort bokoma bato moko soki bovandaka yo na mwasi wareva bobalana ou bien boza bacopain bachéri mais bosangisa mbongo te bokabola bacharge te mwasi asalaka mais akontribuaka te akontribuaka ndako te ayebi nde basombaka courant te ayebi nde bafutaka mai te afutaka nyonso tu te donc yayaka kaka le avandi ayebi kokontribue te nanu bokoma moko te parce que on dit mboka poto eza mboka bafacture c'est-à-dire so okomi na ndako ya bato fo contribuer neti biso oza na Angleterre oke na France oke na Belgique soko okomi wana meme olala moko moko contribution eza nini kopesa mwa mbongo mpona bato bayambi yo soko oza nango soki eza famille na yo soko oza nango parce que eza na motu mosu akovoyage akoluka mbongo aza maboko pamba ça se comprend mais yo okomi okovanda 2 jours 3 jours moi 50 € otiki na ndako wana po bafuta okontribue na courant na mai na nyonso na mwa biloko olia soki ezali po biso baafricain toyambaka bato sans mutu acontribue tozoba soki ezali eza obligatoire te mais mutu aza civilisé soki ake na ndako ya bato bayambi ye
contribuer parce que akolia akomela akofuta mai tout. Bamiso okena ndako bato ayebi ko contribuer te. Ni na kolia, ni na komela, ni na mai, ni na nyonso eloko te. Alors, poto ezali mboka ba facture. Mwasi nyonso tu oyo asalaka. Mobali asalaka. Soki bo vandi te bo kabola ba tâche, ba facture. Boza bo moko te po ekobana oyebenda ko yima wana ti ya kopesa nko. Surtout base belé azana ndako libala a contribuer à te. Mais koyoka mokolo mususu mobali aye ko surprendre que asomba ndako na kini. Atia ba locataire. Yango so ezotia botomboki, ezotia satana kota na vie ya bato parce que bozo vivre famille moko, bokomi mutu moko, mais comment yoko somba ndako akobatama? C'est que vous allez jamais mutu moko. Posoki lelo oyo mobali abengisi mwasi aye na poto asalaka te asombi ndako mais mobali asalaka na kini asomba ndako te. Et ce qui est marrant, abetala ta mobali solo te mobali aye découvrir en par erreur. Quand ndenge yalaka babu kilo bazo benga kuna po locataire azo futa te babengi na fixe ndeko na banga ayaki te bazwi mobali osoka yebisa locataire nazo lingo futa ndako te to bibisa ye. Mobali lala te andimi ka kondima me locataire na ye mwasi oyo tozala ndenge na bengisi akomi na locataire nga na yebi te. Alors le mwasi aya babongadi azwa, c'est-à-dire bazala nanu bomoko te. Donc bovandaka ndako moko mais boza bomoko te. Eza mabe mingi. Nga na moni na ndimi te ke poto mutu eza mabe. Batu baza mabe. Parce que na vie ya mutu akopiaka oyo ya lingi. Mutu akopiaka oyo ya zo sepela nango. Pourquoi ye na poto ozo kopiaka makambo mabe? Olinga batu ba yepa na yo te. Olinga kolamba te so batu baze pa na yo. Olinga oyamba batu te. Ozala kanda tout. Non. Ezali teke sorry. Ah, bolimisa ko lemba fatigue. Chaque 5 heures olamuka. Okata pongi, osala émission, kozela ngo ebima, ola ozongisu na pongi, na ba devoir makabebele, na bato babengaka butu moi. Ba misusa so bengaka ka po expliquer ndenge ni abotama ndenge abengi yo ka nde bandle ba bafona finga déranger ka. Oza pasteur, za passer. Na okama lelo ba tutu ba ndiba ko ba pasteur. Donc eza mamingi. Donc eza malamu il faut mwasi na mobali ba vanda baye baba dépensaka combien? Nani akosomba biloko? Nani akofuta courant? Nani akofuta gaz? Nani akosala bo nani akosala? Soki mwasi azosala so mobali azosala. Isengena mno ba ke mobali nde fois zo charge ya ndako. Mais soki mwasi akomi kosala bokomi sikoyo ko vanda na mesa kotia ba charge ko kabola. Mwasi nyonso tu o asalaka ayaka ko aider mobali te pona ofuta ba facture azali na milimo mabe. Parce que Bible lobi ce n'est pas bien que l'homme soit seul, je vais lui faire une semblable azali aide semblable oyo akoyaka ka po ba bota bana te mais akoyaka kolongole ba souci akoyaka ko tie kimia. Mais yo otia mutu kimia ndeni tango ye bazo futa ye 1000 euros faut futa ndaku, faut futa courant, faut futa gaz, afuta boy ba yo sikozo so pe mbongo oya yo mbongo mingi ya rakabana basi mite ya mabe omona oya ye mbongo azoki lotindela ka babotina ko batama na betela no lisolo moko mwasi moko na mobali ba uta obunda dernièrement na agence place batinda mbongo na ndaku biloko olie sili mwasi alobi aza na mbongo te mobali pe alobi aza na mbongo te kaka ndenge nzamba bongisaka oyo akotinda ba parana ko batama mwasi pa kotina ba parana ko batama mobali lera ya kokuta mwasi po mobali mutako kokuta mwasi azotinda mbongo makofi banda na agence abotoli mbongo wana omoni parce que bakoma nanu bomoko te bato baza bomoko scandale ndenge wana ko sala mate yo ko notinda mbongo ko batama te puisque ba parents wana baza pe ba parents ya mobali. D'ailleurs mobali wa se respecta mobali malamu aza mutu yende fois yaka na code
ase atindi pa ba parents na ye atindi pe pa ba parents mwasi ayeli mwasi code alobi zwa code oyo moi 250 na tindi pa na bino 250 pe pa na biso lelo ekoma rare omona mobali bavandaka ndako moko atinda mbongo na famille ya mwasi pe na famille ya mobali ou bien mwasi azwa mbongo atinda na famille ya mobali to na famille ya mwasi na famille na ye mwasi atinda mbongo na famille ya mobali kaka so matate koti bakangaki ye na mwa kindumba bakangaki ye na mwa songi mwa libala azomona on ete lingi koperdre age pe pusani azomonaka kotula abandi kobondela famille ya mobali kotinda mbongo pamba kaka boye batindaka su te tout simplement parce que bozana nous 1 plus 1 égale 1 te Bible ezoloba il n'est pas bon que l'homme soit seul l'homme quittera et s'attachera à sa femme pour devenir un. Il y a aussi un problème s'attacher. Oui, s'attacher, Laxine. S'attacher. Moi, si na mobile, il faut pas kangama. Ça dit, il faut pas comme moko. Na sepelaka mingi ko tala ndenge escroc ndenge vivre na mwasi na ye. Soko ke na ndako escroc azana miso pa maso atali mwasi na ye. Mwasi deja ayebi ke na opesa te. Liso pamba. Azana sini mususu asali ata mwasi mutayambi phone bazo solola. Mwasi atali ka escroc asali sini mwasi a comprend déjà que faut ça va tout que non mobile na ngaza tatika iPhone. Bescroc ba koma vma donc mwasi na mobile ba koma serré bescroc mwasi azo aider mobile na kimia ayebi ka zo scroquer ba koko beta ko ke boloko mais azo aider na nyonso tout ça la bien nazo encourager en côté mais nazo te ya pour bon comprendre ndenge s'attacher à la ka bato basala ka mabe ba yebi ko s'attacher na yebi te peut-être pour ba yeba reso sali mabe peut-être oteki mobile ya ko yelo ba yanke yo soki ndeni na yebi te iloko ibangisa ba s'attacher so ngi libala na yo ezala na pimbo libala no ezala il faut ça attacher moi si nous faut ça attacher na yo yo pe faut ça attacher na moi si na yo bokomi mutu moko moye mutu abombela muninga likambo ezate moye mutu alekela muninga ezate eza automatique nazo kende ko répondre ba biloko na bino moko botunaki ba mibali mususu asalaka siko ba jigolo azwaka mbongo malingi ko contribuer te na ndako surtout ba boga batia ba choko ba mibali mo bakoma lokwa basi so ake na salle de bain osokola osala 5 heures du temps siko bandako ezala poto wana bandako ka ba appartement ya laka salon na chambre nini ezalaka cuisine nini salle de bain na wc kangama misiko so muto ana diarrhée na ndako na bino suka de po yo mobile no so ake osokola sa 5 heures du temps asokola koleka mwasi aza propre koleka basi mibali mabe o bazaka propre koleka basi mobile mobima tout le temps na miroir tout le temps na moi parfum tout le temps moi rouge ba miso ba comment otena ba rouge à lèvres yo mobile OK na li fait le monde ba facture ya courant mai phone assurance ya car soki boyebi ko kabola ba charge te libala oyo bozala jamais 1 plus 1 égale 1 bozala toujours nkoyi kubaka kabulu kubaka bato bayebi solo wana nkoyi mukomso avana na ete ake na ndako mboloko mazolia ni masango nkoyi pa ye bapesi masango alia le masango esili oyebika ba paya o bayaka o ba gourma biloko tout balela yango olia ke na ete ali moto nanga damazo danze damas ninyo abia yankoy mino mer donc nzalelekaki na bonzi mer na biso mino na tokisi yango todame nkoyi mpe zo bazali ake abuki mer na bango mino atia na moto tokisa tokaka te abengi mboloko abi petit mboloko ndeni kasi nga banda na banda otokisa mino ya mer ezotoka te abia osalaki rene bandeli falo tiango bicarbonate lokolo rate boye mwa ete
talankoi akolongo la mère na bango minu pamba et pourtant ezaki masango tango zo vivre na communauté yebaka camarade nyo otambola na ye yebaka nani akozala moninga na yo yebaka n'importe qui ndenge nga na boye proverbe nde na terre bato balanda ngai nalandaka bisalela ya Jésus nazala na pas de contact na n'importe qui. Jésus n'était pas l'ami de tout le monde. Jésus est venu diviser dans la Bible. Jésus a un système à poitalas, boza bandoki bosaka hypocrisie ali yozandoki banda kala yo kende boy. Jésus a lobi tata na mona bayoka na toso papa za ko loka mwana, Jésus a pesi mwana pouvoir ya ko détecter que papa zandoki, moya toucher za soute famille kabwani. Alliance nini et ali entre Bélial na Seigneur. Alors Moussa Nanzambe azara camarade à n'importe qui te. Yesu na ministère na izana batu mususu wa epsi bangoya, izana batu mususu abengani bango, abi okoyate. Lazare baliaka na ye ba melaka na ye et comme il est repona ba disciple, apona Lazare te. Lazare pas ça un problème te. A comprendre na ye. Pour ça qui ma casse na kolia fufu mais côté à prière à lemba. Couple nandaku bozam piaka mais moko na moko akei kotina mbongo na western ya kobatama na betaki on liso c'est-à-dire kokoma bomoko ezali plus que maloba kokoma bomoko Bible lobi l'amour supporte tout, l'amour ne soupçonne pas, l'amour ne trompe pas, l'amour ne trahit pas, l'amour croit tout. C'est ça que ah, bien on vous aura ndenge ba fond des eaux de là. Tina 5 heures batika ngana pe maté. Ba message ba nini, mais ça musala nza ma pesa biso to ko le mbamuté. Bible so ba l'amour supporte tout. Kokoma bomoko okoki jamais kovanda boye obanda ko checker phone na mobile na to amwasi na yo. Ngane naza boye naza na tante na ke no so phone na mwasi na nga na bano yeba nani abengaki ye akomelaki na message asala na ezana ba mibali mingi ti lo ba cheka ba phone na basi na bango ezali kaka basseste mais ezali kozanga mayeli. L'amour supporte tout, l'amour ne soupçonne pas. Ozo soupçonner moi sinon point. Wana confiance n'est pas confiance n'était pas nani. L'amour croit tout. Soki déjà mobile okomi ko fouiller biloko ya mwasi. Okomi ko fouiller fond na mwasi. Okomi ko checker fond na mwasi. Libala et Cécilie. Libala est basé sur la confiance. Oh Bible zoba l'amour ne soupçonne pas, l'amour ne trompe pas, l'amour croit tout. C'est ça qu'on a 1 plus 1. 1 plus 1 okoki et comme ça ngane na ba muso na moi c'est aso def sa mobile mbongo. Nga na ko def sa moi c'est na mbongo te nga pe na ko def ete mbongo na ye direct meza nga ya nga eza ye. Akozwa carte na nga nde fois ye ba limite. Net lelo je crois motozaki na ye amoni to disiter mukena mabe na pona pesa ke carte ke a dépenser plus Vincent de Paul Azaki pour azo voyager na pesa carte il fallait abimisa montant abimisa belé et pourtant nga makamto comme na portable na checker ka boy na moni ke mbongo ya zui eza oyo il fallait pas zo na ese ba monga abime na on peut sous carte te puisque pourquoi si on a pesa carte on dépensera plus. Donc na otiko yeb c'était que ozom selanga mbongo obo na bo non libala mbongo ya mobali eza mwasi. Mais ce que mutu na mutu faut a utiliser par rapport ya ba bien na ndenge tango ya ba apôtre église zaki ya mutu te église zaki ya nzambe ba apôtre mbongo ezako ya église bazako tia na masama makolo ba apôtre pona musala nzambe. Mais lelo okele na église bazaka ka deux pasteurs kendo tuna makambo mbongo mona pasteur na muso oyebso mais amona ka te loko mote e bato ba bi bazo sambela oke ko te pa mutu ba pesi mbongo
tant na olo bezanga te nga partout na kinda bayamba nga bien nazo bezanga bato musu bakendaka ke ote ya babotoli ba enveloppe nga na mona na Brazzaville na te 1 mois je crois Jean Tanfou azali to tebe na 3 jours na Brazzaville nga Jean Tanfou na itasepa ya Nzambe bango bazaki bato ya mbiye nga muto armée de l'Éternel to ke Brazzaville plein na salle ya cinéma ebina na Brazzaville bato bayebi cinéma wana eza plus de 2000 personnes tosala mosala nga na Jean Tanfou na itasepa ya Nzambe pasteur wana akanga ba enveloppe tout nakambo na oloba Jean Tanfou akufi te itasepa akufi te bazali pasteur wana akufi te atiki biso ka maboko pa mandema ekomi mwana mwana mu débrouiller eloko abosana eke ntango tozoteya eza na bato mosusu oyo bayokaka mato efungwamaka bango siko bato église oyo bapamwamaki na mateya na biso bakoma koluka biso na moto apamwami na ndenge tozwaki kutu mbongo koleka oyo ye abombaki elelo mutu wana Freddy esprit na église na epanzana aza nulle part na Brazzaville lelo parce que c'était un voleur nakendaka Brazza tomona nete parce que c'est mutu mabe tango yakangi ba enveloppe bongo soki yo réclamer ka yibi yo obimi mutu mabe mala mutu ndenge wana fotika ye na sala ndenge wana invité nga oyambi nga bientôt invité ngo se comporter bientôt invité nga moi sino azowela kovanda liboso nga ochenga sima invité nga moi sino azolinga kovanda liboso bona na okimo na malembe pona omona ko yebi bonzambe te parce que likamyo surtout nga na olobe bimaka ya zaka problème na bato alors malamu kutu na kima yo na tiki yo ndenge wana bo continuer na moi sino sa ministère total nga soki mopaye na ndako na nga na vola ye pembele moi sina automatiquement maabe na webiso leka liboso ati ko wele la place na ote et ça peut comportement ya basi o bala bo moko te na mobali alingo pesa ta place na mopayate ko honorer mopayate ba yebite donc tozoloba ke l'amour supporte tout, l'amour ne soupçonne pas, l'amour croit tout. Mobile ya ke voyage yo tie ba leki na obalandaki na sima siko baki ko découvrir na ba hôtel azao ki nolala siko esungi yo na place ni moi c'est que voyage yo tie lié ba garde corps ti garde corps mo abimi na moi sina yo siko esungi yo na ni leo yo ba masolo mutu na mutu azam na bizaleli na ye mutu na mutu akolakisa ndenge akolela 1 plus 1 elakisi bomoko kolinga moninga ko supporter ye ko kangama na ye ko soutenir ye ngana felicita mibali o tout ba uta Afrique ba ya na pasi ayeko luka asali to abengisi mwasi na ye abengisi mwasi aye mwasi abalukela ye mwasi wana pesa mutu aliboso na vie na bango na famille na bango ya poto abalukeli mobali po amoni minda po amoni train po amoni métro po amoni appartement po amoni voiture mais au pas moment te pousse mobali wana lera yaki akutana na basi akoka ko ba mingi babala babosana na bana na basi nazo encourager bato basala ngote eza malamu mobali ya solo ezali oyo avandaka na mwasi ne bautani banda Afrique bon o atika mwasi na Afrique abengsi po eza bato soupe parfois le roi ino Afrique ozali mona mukeyo kutana mwasi obali donc na s'adresser na binote nazo ba mobali ya solo ezali o atika ki mwasi na Afrique na bana amemi ya yene aw ozo sepela ki bobandaki na pasi bobandaki na coin bobandaki na lipa na coca ou bien maya lobo mais lelo vuma bosuka na kin na poto vuma bien bakar bani ndeko nanga l'amour supporte tout oko banda ko kanisela mwasi no mabete oko no yiba carte mwasi na yote oko no yiba carte bana na yote oko no fuye na sac ya mwasi na yote oyiba ngaso ina na problème neti ya carburant bien ni so na moto na sama be na toke na station tshela carburant 50 livres bien 30 livres eza nyongote na hoyibe pete. Mais comment lelo yo zana mwasi na ndaku ozo yiba carte na ye et ce qui est grave à comprendre peut ko yiba ke carte a comme bomba carte
ça dit bokoma na mon côté mibali mbasi musuba za intégrité donc pona ye makamanda ko eza makama mibali za makama ba basité égalité na mwasi na mobali abloka na makama so ko makama ofuta ndako so ko makama ko contribuer biloko kolia ayebi te égalité alinga ba makama égalité te mais so makama so so bien toi na France ezali mboka égalité toi na poto mboka égalité mwasi ko azo sala azo bomba mbongo na ye ezo contribuer na ndako te aza maudite obongaka te na vie na yo parce que ozo pesa charge na mutu mususu boza na ye poto eza mboka ba charge kufuta gaz kufuta courant kufuta assurance kufuta nyonso bamibali ebele bazozwa AVC likolo ba charge eleki mingi akanisa mama na ye akanisa bandeko ne bakamarade na charge oyo opesi na poto ye mutu abenga yo asepela eza bamibali misuku mwasi banda mobile mwasi abengisa mwasi akoma osa asombela mobile na ta chemise te même pas parfait aye bien monté parfait aye bien monté ya bien boka code atindaki na Kinshasa akomi kozwa charge na bana banoko na bana bakoko bakufa na village ye akomi charge akomi kozwa bon charge kozwa charge na Afrique ya malamu mais si sana no kufuta ba facture na ndako na yo oyebelo ko mabe babenga no na ndako za na ndako ke ofande pa bato o comprendre valeur ya ozana ndako mama papa na kopesa bino conseil bo sangana ka po bo futa bandako na bino bo sangana bo za na kimia congélateur na bino ezala plein ba jus ezala bien biloko ezala bien bana na bino balata bien zo sala pasi lelo ezana bana mususu bana poto bana biloko olia te bana poto bana bilamba olata te bana poto baza même na ba jité parce que ba papa na mama baza moko te soki papa na mama boza moko te bato ba ko souffrir ezali bana bato ba ko souffrir ezali ba famille na bino parce que bo bando sala kukule elombe tili pater ola le pa mutu mususu ale a péter ba plomb asali AV au fait mutu tout so akoksi 45 ans azalija na AV na ye aya sala ka C pa ma we comme AVC donc 1+1 et l'axi l'amour supporte tout l'amour ne soupçonne pas l'amour croit tout voilà 1+1 moi so oza 1+1 okolinga ko tricher te okolinga ko kosa te okolinga ko zo avantage te likolo ya moninga na yo okolinga boza na kimia mais bato ebele bata misala mabe ata opesi conseil nini bazalaka ndenge wana donc tozali bongo on dirait qu'il y a Sentinelle TV l'enseignement na biso ya petit déjeuner lelo yalaki quand est-ce qu'il y a 1+1 nangonga nini 1+1 yali 1+1 yalaka soki bolingo eleki bolingo esipsonaka te bolingo ekufaka tu bolingo etongaka te bolingo ekaniselaka mutu mabe te bolingo mpe eyibaka te bolingo ebomaka te bolingo endimaka nyonso tala eloko bacouple oyo fo basala yango wana soki bakestion mosusu yali boyebi ke nani petit déjeuner ezalaka lundi à vendredi donc lelo esili tokutani lundi prochain lobi samedi toza na émission ya face à face na mabena avant voyager totournaki au titre nango ezali les ténèbres ne régneront pas sur la lumière ténèbres ekoregnaka te na lumière salano baku lobano mabe finga na yo poza mutu na molili yango oumelaki na église te bible lobi bato na molili bakoti oumelaka na église te ya solo bible pe lobi bima na milia ba nicolaïte soko ke na église okuti bonzambe eza te soko bimi osala lisumu te mais soko ke na église okuti bonzambe yo kimi yo nde oza na mokila fo bakata yango donc ezalaki mateya na biso ya lelo nzambe na ngai apambola moko na moko napesi bino merci mingi tomonani baba